awa toza na croisement boulevard Lumumba na Funa pembeni ya usine de mousse complexe oyo eza na kati ya première rue pembeni ya mai ya Kalamu. Mutuka oyo munene bomona oyo ibandaki kouta mopanzi ya Limete ti eye awa nayebi te soki chauffeur yango amelaki masanga to nini. Aye awa o mutuka munene ya Benzo bokomona oyo chauffeur aye ti aye kokolela awa na mai ya Kalamu. Aye kokolela awa na mai ya Kalamu omona awa mutuka oyo donc eye komikolela awa na mai ya Kalamu. Donc mutuka oyo ya Benzo oyo ezali awa toza na croisement Funa na boulevard Lumumba pembeni ya complexe na mai ya Kalamu. Place bakoni kini marché ya sika awa omoni mutuka oyo ya munene bokomona oyo eye kokwela na mai ya Kalamu. Chance kutu ba magasin oyo ezalaka tout au long nango tellement salamaki na butu salamaki na butu tellement salamaki na babutu awa ba magasin oyo siko je mets la question que je me pose soki batu oyo batekaka awa bazalaki est-ce que balingaki ba vivre balingaki basala en vie? Je ne pense pas. Chance kutu eza dérapage salami place bato basalaka place bato bavandaka awa batuti mobute tellement salamaki mpe na butu yango moni y a pas de perte en vie humaine ni de blessés. Ezaka mutuka nde ezaka mutuka nde ekwei. Donc gloire à Dieu, il n'y a pas eu de blessés, il n'y a pas eu de morts d'hommes. Mais s'il y avait des gens qui salamayi pendant la journée, les bana bakendaka ba classe balikaka wana. Mais lelo awa ba famille na bango bangai déjà ba banda kolela. Pour attendre bato na bango ba être cher. Donc faut ba chauffeur na biso ba yebaka kokumba. So moni ke mutu eza na frein te eke umeli fo koevitaka kokumba mutuka.